tuma kozi kamalanda tozo ngeliyo etaki ozali moko ya nganga nzambe ozali ngunza ya tata kimbangu osenga bolimbi sina baye bonso obalanda kibiso na baye bonso oyo tutse kimite mana bon satana kombo na ye oyazangi bolingo oya ko desidaka po bolingo zonga na nkamba te satana eza oya yini maloba ya tuma kozi tema ya bayimboka ezoki mite surtout bakimbangiste mitema na bango ezoki pota bamsusu balala ki bapongite pona tine mise utek koleka na olubele ki a propos ya papa Simon Kimbangu Kyangani nazali garde républicaine ya mvulusi Kimbangu Mura nazali garde républicaine ya tata Kimbangu da Tungunwa Nasenga bolimbisi. Oh. Mais papa d'Angenda monta pesinga nkakoso. Papa d'Angenda monta pesinga mission. Papa d'Angenda monta lobaki bakimbangiste. Bobonga mamikolo akoye ekoya bakubamba bino mabanga. Compli. Parole prophétique. Oh papa Nyangenda Lobaki, likambo ya solo ya ba papa eza libanda. Mukolo bakoya, bako bamba bino babanga. Boye papa kangata na kote, boye tuta bakimbangi se papa. Nana yedi kole papa kangani. Nana yedi, nana benga papa kangani. Na telefoni oyo te, na android te, nata na kote ya papa kimbangu kangani. Soki ane oye sili, di ngombe zongi ba mon kote, Naya kutanga tous les ndoki ye église kimbangise o bazo freiner papa popa popapa lobiko ya Congo o moni église kimbangise soki église kimbangise yokanite Congo e kobonga te yakuki yakuki ngani ngani teka kukisa ya ndete mosi ti wasaya elanda lusanzu lwa banzenza Mzemolo azulu yentoto tata wakabula konso kanda yemfuluzi miau Beto mfuluzi ya beto itata kimbangu Bonjour, bonsoir chers abonnés de KBIA 999 TV partout dans le monde. Et bienvenue dans notre émission que vous aimez tant. Et c'est toujours moi la votre humble servante, Véroze, ma fille, l'autre, Madi la Blanche, Bakisila Kanga, la maman de tous. Appelez-moi la femme, forte là, vous êtes en direct de l'émission qui est titulée Boye Biyamoto Moindo. Alors là, on va dire grand merci à notre Dieu pour commencer parce qu'il nous a fait grâce. Et voilà, un grand merci à Bino, bonsoir, Borolanda Kabiso. Sur la chaîne MSOC Moko KBIA 999 TV. Alors, likez, commentez, partagez, abonnez-vous massivement pour que vous n'allez jamais d'ici. Et surtout, cliquez sur la flèche de notification pour que vous allez toujours à la page de la mission Nabino. Alors, il y a l'élo, il y a Sika, l'élo, te mémé les binolines. Ah, il y a Matu, la méminine. Il y a que vous allez toujours, Wana, il y a toujours Molobel Nabino. Molobel Nabino, pas m'batté dans un lit, servante Nabino. Bino de Boko Pesa, Nga Imbaloba, Nga Nakoyande, Nako Poussa Napenea. Invité. Alors, Bino Bosseng, la kingana zonga susutu mwa kozi kamalanda par rapport ya emisio utaki koleka alors nako singa na liso ya nzambe le maître de 16 leva bende la biso invité na biso bonjour tout mwa matona mingi mama mopanzi sango ya ya mantuila boni ba santé tout na yetumba lobi kwa ba indo santé na ngui nyo so calme tout mwa vraiment kitoko makasi vraiment za prêt tout mwa Nazali garde républicaine, il y a un volus qui m'a mourra. Nazali garde républicaine, il y a tata qui m'a mourra, les rois. Toujours prêt. Nanyoso
pour défendre le Kumatata Kimbangu. Garder le temple. Vraiment, merci beaucoup. Alors, Béza toujours prêt. Alors, tout le monde est là, Kamalando, tout le monde est là, sous le lot, pour la continuité, il y a des gens qui sont là, mais tout le monde est là, il y a des gens qui sont là, mais le téléphone est là, il y a des appels, il y a des gens qui voient même pas souka. Mité ma ya bayimboka ezoki mité surtout ba kimbangiste mité mana bango ezoki pota ba msusu balala ki ba pongite pona tine mise ute koleka na olubele ki a propos ya papa Simon Kimbangu Kyangani. Alors tout mokozi kamalanda tozongeli yo etaki ozali moko ya nganga nzambe ozali ngunza ya tata Kimbangu osenga bolimbi sina baye bonso o balanda ki biso na baye bonso oyo tutse ki mité mana bango maloba na ngambo ba tende mingi ah. Moutou n'a pas de temps après. N'a pas de temps après. Mais, papa de Angenda, m'a pas de temps. Papa de Angenda, m'a pas de mission. Papa de Angenda, m'a pas de temps. Bobo n'a pas de temps. Bako bamba bino mabanga. Bino bokanisa ki libanga kayu. Il s'agit de banga kayote. Nazali moto n'a pas accompli. Maloba papa d'Angenda. Docteur, ma cause est posée parmi bateau baroban, babambi baroban, babatimbani c'est ma banga yo de jour bandiamo. Na banga. Bandiamo déjà na maloba. Kasi. Maloba ya solo ya ba papa. Mokole koya et ça la bino passe. Maloba ya solo ya papa Kimbangu mukole koya ekoleli sabatu faut voir bako ba tango bako bamba mabanga maloba ya solo mukolo bakolo bayango bakimbangi se bakomituna bongo iswa nyoso sana ona motu oyo batei batei ya kabiso njoko ona lokuta esa libanga soki bayebisi o telefone ngi e pasuka moto papa Nazali Mouton a accompli parole prophétique au papa Nyangena Lobaki. Likambo ya solo ya ba papa Eza Libanda. Moukolo bakoya bako bamba bino babanga. Sukungana senga bolimbisi. Na vérité na lobi, vérité ba senga na yango bolimbisi te. Attends que naie ko cité mabe ya papa Simon Kimbangu Kyanganite. Naie ko dobande bosolo papa Simon Kimbangu oui Kyangani ozali nzambe. Mais les milliers nzambe tango esika nzamba zalaka. Eloko bimisaka bo nzamba mutu ezaka bolingo. Eloko oye bimisaka bo satana ya batu ezali kaka bokabwani. Entre biloko mibale wana na bolingo. Nabo kabwani, yo muto tini nga nasenga papa, nasenga bolimbisi. Tunanga pembeni ya nzambe papa Kyangani. Mbuma nini za nakati. Soki mbuma bolingo, nasenga nango bolimbisi. Me soki mbuma yabo kabwani, wana vema nga nakoluba bwe, papa Kyangani zongi sa lingomba, plasi za laki. Oderute lingomba, plasi lingomba batike la kayo. Pota batike la kayo lingomba, Et la gagoute au El Kimba, El Centre, na El Mokoto. Yango yo kutaki awa. Tumokozi Kamalanda, s'il vous plaît, tokati yo maloba. Te ou tukoloba ete yo zali wana moko kisi. Voilà. Oui. Alors, Bakimbangi, c'est un peu bayimbo, kabalovi ete. Tumokozi Kamalanda, yibi vraiment cinéma. Mingite ou etali egis Kimbangi, c'est fois qu'il ne va enseigner. Parce que ou zali kobinsa yango te zali. Wana maloba na bango. Alors, il n'y a pas de tata Kimbangu Kyangani, tata Simon Kimbangu Kyangani, il y a un bébé ici, il y a un côté qui a un bon côté qui a un bon côté. Mais il y a un papa d'Angenda, papa d'Angenda déjà à mon akayango. Papa d'Angenda déjà à mon akayango parce que à l'attaque à la chaussette, il y a un cas différent. À la tête de ma chaussette, ma colomeza différent. Mon dimia ya tounye à l'obi, oyo lelo moni lelo na ma konanga, nebike bokabwane koya, pe bokabwane koya raka, na se a ma konanga. Donc, ça juste bilaka, oyo papa kien anazo vivre lelo. Mais le lenge ni yoko pe se toujours ba tornion son angambona. Matin de mingi, na moni vraiment, moutoua tindi yo, aza ma yele makasi. Na bete liye ma boko,
nini papa ya ngenda alati ba chaussettes mibale et différence ya ba couleur po biso to mona po to kuisa mana kuna na lo lenge wanati omoni soki lelwa balobi nzela wana bokende nangote ba assassin baza liboso mokebi soka kebisi liboso akebisi batu po bolekate mais soki muto moni atingami kana nzela wana akeko bakeko bomaye eza faute ya nani soki bakimbangise bokweyi na piège satanique parce que couleur moko za couleur ya nzambe couleur moko za couleur ya ya satana siko soki bino bokweyi na couleur nini bino bokweyi nango bokweyi na couleur prophétique o ezali ponanga boye baka chaussette moko et présenta ki nzambe couleur moko et présenta ki satana siko lelo kisi kimbangiste et comme et quoi une piège à satana ya nga lobaki na nkamba pe satana aza na nkamba o lelo aena elembo ya division ngomba pongu ya kimbangu ekita ndeko moko pa benga ngai abandi kofinga nga papa kozi kende na école ya kimbangi se batangisa yo papa mama batangisa nga nini iswa église catholique parce que église kimbangiste ezali na système ki église catholique maye o église catholique yana o enseigner yango bino bobaloli yango oye ezali papa kimbangu atikala kolobela yango te papa kimbangu ye moko atikala koloba te nkamba place kiaki awa abalayama atumbela kambeka ba histoire nyonso wana apa kimbangu atikala yango te papa kimbangu azalaki azalaki mutu oyo un révolutionnaire o mundele a confirma papa kimbangu atikala kota yesu na nkata te ya koloba histoire ya Yesu. Apa kimbangu azalaki contre église catholique. Apa kimbangu ya kobunisa système église catholique. Tuma kozi kamalanda s'il vous plaît, tokati bino mulobatie to telemika kawana. Bayimboka balobiete bino mingi mingi bomi. Bino mingi mingi boyina tataki yanga parce que bomi pesa bino boza bato ya papa mpadi. Oh basala kana papa kimbangu kasi simba kati parce que bon bakoza kibondo kinakati papa kimbangu botolaka oweza kikibonza mbena ye bino bangunza boke na ngambo wana yango bokolo bakaba fausse formation église kimbangiste wana ezali maloba na bango et puis balobi boye bino maloba kayete Jésus Christ azala kati Yesu azali na église kimbangiste ye wana nde papa ya ngana boye na ye ya mibali wana toujours ezali maloba na bango pamba te balobi ete papa kimbangu abandaka kosalisa na kombo ya Yesu mais pas na bino bobalusi yango tuma koze kamuna ba kambo se lobeza bien pe makambo de kwa lobi eza bien bande ko bato mayele place bazali baseki motuna otuni bato mayele baseki motuna motatuni motuna ndaza na connaissance te papa kimbangu mission ya papa kimbangu eza nini pona biso banwa tuna ndeko wana mission papa kimbangu nzambe atindelaki na biso bayindo pona nini congolais to peuple africain to croire ete papa kimbangu azali mobikisi abikisi biso na nini pasi nini moyindo azalaki nango poto benga papa kimbangu mobikisi yango na kotuna ndeko atuna ki question wana oyo atuni question wana papa kimbangu soki to bengi mobikisi parce que aya kolongola biso na boumbu boumbu nini boumbu oto kangamaki epa ya ba romain ba romain ba ya ko imposer biso histoire na bango o lelo e boteli bino kombo ya satana o lelo bino bopesi na papa ya lungana papa ya lungana kobenga ye papa ya lungana omoni nguya na ye me papa ya lungana kobenga ye nkolo yesu obebisi nguya na ye papa ya lungana ya lungana sabedi nini ekokisami nini ekokisami maye bomoni pa ya tata nanga kimbangu eza maye pe oyo bomoni pa nanga kombo na ye
papa de lungana kombo ya kolo yesu bobambiye eza ko bungisa bomoto na ye eza ko bungisa na ko lika ete iso kombo yesu eza kombo ya satana yango moni ba mizima babengiye isa ba mizima babengiye isa oyo lelo et comme une grande puissance États-Unis mon Isa I ya monene na S ne Yesu oyo bine bo comme ici papa de lungana papa de lungana za Isa papa de lungana Isa soko yoki mbangise yaka kolobananga papa de lungana Isa États-Unis olelo Isa wana ebimisi États-Unis po e domine monde eme mango na busata na pena bondoki parce que komba Yesu eza kombo ya bondoki eza kombo ya Nzambe te eza na musala Nzambe moko te Nzambe atina na komba Yesu eza na kate eza na angelu moko te Nzambe afiba na mokili oyo na komba Yesu eza na kate komba Yesu eza kombo ya ndoki ndoki moko monene iswa la Bible mobimba eza iswa ya ngai moindo mais kombo ya Yesu nde babambi na Bible wana po basambelaka yango po lipamboli wana eme mama kapa na bango biso bayindo bonzambe oyo ya biso bayindo ebandi na nensaku bonzamba bayindo ebandi na nensaku oya simbaki flambo ya kibonzambe ya bayindo premier oyo nzambe a incarna oyo nzambe abimisa nensaku lelo aza na Vatican bamindele bamema ye histoire ya kombo ya Yesu yango ekweisa kwa mikongo kombo ya Yesu yango eboma papa kimbangu histoire kombo ya Yesu yango etuma ya kipavita ale bine mobenga ka papa ya lungana kolo Yesu ngana benga ka papa ya lungana fumu kimbangu po ya lungana malungane kidi lungane oyo bomoni pana ngata ata yango bomoni epa ya mwana yango pe eleki epa ya papa kimbangu kianganya moni papa kimbangu kianganya soin siko isoko bolobi papa kimbangu Yesu babo Yesu abotaki papa kimbangu isa manki ba respect fumu kimbangu atant que Yesu aza inférieur soko ndoko ko fina yo obengi au nom de Jésus ndoko dongola yo mais soko lobi au nom de Kimbangu ndoki libanda koma Kimbangu tango gangi yango atana ndoto ndoki pumbwaka musika mais komba Yesu e pesa ka ndoki afina yo mandwila voilà, merci beaucoup tout ma cousin Kamalando. Ma télé-spirité baso kama yutu ma cousin za ko mata makasi bo ndenge nini. Oui. Ko kana na dite po bako lobaka asute mituna. Mutuna mo tuna ki ngaza mutuna ni. Olobaki Bangunza bo ute banguza ya papa. Papa mpadi. Papa mpadi. Asali e musala mungu munene. Na ba papa dengi na papa na papa mpadi mutasali musala kitoko. Elobi elokumu. Pona biso banua o papa kimbangu kubetela maboko papa mpadi ayeko tele misali ngomba bayindo ya koloba ete toko sambela na religion de noir eglise kimbangise eza eglise bayindo fonde epayi kolo inspiration tata kimbangu oya ya koloba mundele akozonga na mboka na ye msi ya Kongo si ya tambula kimpuanza papa mama kimbangiste papa kimbangiste tanga profesi ya mbanza sana suki baloba komba independence ya molimo te independence ya molimo toko benga banani toko longwa wapi po toko ende wapi independence ya molimo eh? Bayindo bakolongwa na histoire ya Isa ndoki munene Yesu tokozonga na kombo ya Kimbangu Nzambe Kimbangu kimpa vita
tata mpadi nde bango baza banzela na biso oh ce que alobi papa mpadi ayaye ko présenter bon kibonganga na yebisa pe kibonganga mfumu kimbango mfumu kimbango ba présenter kibonganga kasi et puis mfumu kimbango ba présenter kibonganga mfumu kimbango alakela alakela mbuta mfumfu alia nzombo alia mbisi alia pondu nzombo elakeli be elakeli te soke se elakeli nani oya taka mutu pasi satanate. Merci tout Mokozi Kamalanda. Tozokende malembe malembe hein et longo toujours na babone na bazo tala so du pare d'autre ne bien tendengo yo tomboki na ngamo la bango pe déjà ba tomboki na kotala emission mokolo malelo. Alors tout Mokozi bisto zongela ki okaka eza maloba la bisote maloba na bango bisto zokokisa kaka tolingi to yeba tout Mokozi Kamalanda. Obimisela biso kaka vérité c'est moko tozali ko senga na yo. Yo le biete tata kimba ngu paye pas zalaki. Ceux qui te bengi tata pas dindo. Ceux qui tata kimba ngu paye pas zalaki. Ndoki ya sekusa batu. Ndoki ali mwana boloko. Ndoki. Papa kimba ngu yoko bimisa ki ndoki na biso ba indo. Chaque peuple bala ndoki na bango. Chaque peuple bala sens na bango. Parce que bon nzambe sans sens ki bon nzambe te. Apa kimba ngu ayeko zongi sa biso. Na ki ndoki na biso. Yesu pe ayeko zongi sa batu. Na ki ndoki na bango. Ya mwende bon nzambe. Papa Kimbangu, voilà, mutuna na biso yango tu makozi. Zara vraiment clair na biso, clair na ngati mena ba téléspectateur. Voilà. Vraiment. Alors, tolingi toyeba tata Kimbangu, yenda ekolamsa esprit na biso, connaissance na biso ba yindo. Tata Kimbangu kaka yewana suso benga kaka yewana zali nzambe. Esi oluba yango. Alors tata Kimbangu, yewana tata dia lungana. Selon yo ndengo lobe. Papa Kimbangu le lungana. Ya lungana, yewana. Yewana suso tata kianga. Ya lungana laki na mosi spe. O mwana ko lenga. Ah! Akolenga. Apa la lungana kolenga. So ina yewana za beli so Congo. So ina yebomba omoni aye abata mi bamindele akomina le ola kisengi aota na ndenge mboko kotambola ka akota taka ka baleki bakeyi ya tika dikaka ayiko kufa ya suka akufa kiti ya sana yipeti nelo na yibi pesa zalaka bino boto mile mozole mengayi na mona ka chaque jour soki pe na bengi siko eko vanda awa makamona lobaka yé muta pisa nga tous les secrets di ngomba voilà na pa le lungana na papa di agenda na papa ki soloke voilà tuma ko suite ko échapper mutuna na misote tozo ke male malembe papa di lungana yé wana papa ki mbangu yé wana susu papa ki yangani alors tango bengi papa ki mbangu nzambe c'est que papa di lungana pas ala ki nzambe c'est que papa ki yangani pe azali nzambe alors ndenge ni nzamba ko za na berer pamba te ki papa ki yangani za na berer azo me mani ngoma na bubungi tandis que yé wana kaka papa di lungana comment za mako za na berer oui baza banzambe créateur te baza banzambe yase baza pe na posa ba conseil na biso baza na posa ba entourer bango pa bato malamu po bonzambe ne mata bonzambe ne ko mata te soki bato moni bato oyo baza singa singa na biso bango nde bato mbola ka biso papa ki anganya ta mukolo mote ko mibenga nzambe soki biso to zola na bango to mibenga bango banzambe te papa ki mbango ki anganya soki bato ba yete peme na bango ba fuka mela bango ye moko ko benga te ya ko fuka ma eza ba mosusu ba kenaka pa ya papa ki mbango ki anganya akatele mina pesi ye mbote me ngamu na yebi papa ki anganya na ko fuka maka pona yebi mais au fuka mela yete me na fuka mela loko moko ta kati na papa ki mbango ki anganya aza nzambe aza mutu yokola mutu nyoso te me alata ka pe feste ata ke nzambe ke yokola na sala te lamba te me aza entouré na bandoki oye mokwa yebi yango okolo baka yango mingi aza entouré na bato bato bebi sa lokumu na ye aza entouré na ba mauvais conseiller aza entouré parmi bato yo nyoso babota mina bango bando ki pe ya bilaka papa ki mbangu baza wana mukolo musu wabenga biso kana bikula bango pe kala mingi te tuma kozi na nkamba
na kobi misa tous les sorciers. Nana ko peso de lokinga. Ah, na ko na kombo, ngana ko kombo la nkamba. Ko za ndoki amu ke na kombo. Ah, o kende. Na za incarnation. O limo. Hein? O limo ke kamba. Na lo bien. Papa ke ngana bengi biso kende. Bo kende te point. Tangu na nga oyo zaki nango komeka kaka. A meka ki atante atara soki mouvement yoko ya. Men biso. Boyebi. Bino banani, ozana bat na sima babomba mina sima na yoto. Na to na zaka ngamo ko te bamusu baza na zamba. Bamusu baza ba wei. Bakufa. Oyo lelo bakufa ki. Oyebi combien de millions ya batu oyo bakeli balale ki fumu kimbangu na sima. Combien de millions de personnes oyo bakufa ka na nzela. So batu nyoso bakena ka likolo na fumu kimbangu. Bamona ka likamo na bango. Oyo bango ba pesa ba ba pesa ki mbeka. Parce que je suis un peu comme un business. Je suis un peu comme un business. Je suis un peu comme un business. Au foot du transport, 20 dollars, aucun en camba, n'a que ça dans le camba, yangote, n'a chaque jour une ambassade, n'a que dans le camba, n'a que dans la réunion, y'a mon limo, n'a pas passé mon kimba, n'a que dans la réunion, chaque bouton n'a que dans le camba, n'a que dans le camba, pour ce que vous Oke na kamba na réunion na kamba te ozangunza papa kimbangu te. Kosela kamo. Hein? Kosela. Na kopesa konite. Parce que ezana bato ebele baza awa, baza bwikole papa kimbangu, me baza na mabomba me papa kimbangu te. Soki na lodi boye bato bayoki. Ngana ngani? Boye papa kangana na konite. Bon, tu n'as pas papa. Nana y a du quoi le papa qui a gagné. Nana y a du. Nana ben a papa qui a gagné. Na téléphone, ni OT, na Android, te. Na ça, la code de papa qui a gagné. 00 bar 1 bar 1. Tout moi aussi, camarade. Tu n'as pas dit que tu as gagné. Code de papa si tu as gagné. Et ça combien? Code de papa de Ngenda. Et ça combien? Quand il y a papa de Lungana, pour bien papa de Lungana, et ça combien? Menga papa qui a gagné, yé moko. Et ça capable d'être si koyo, n'a bimise na mira, bimi na mira. Business to money. Bomoni. Et ça capable d'être bien papa de Ngenda, aïe. Tout ce que l'on a gagné chaque jour. Ce qui est dans le bicône, dans la télévision, n'a trahi qui bon zambé. Aïe, moni, mais. Tout ma cause est comme malin de abonner tout le monde les spectateurs le bien tout ma cause est au base bon pambate oh tout ma cause est au le bayango tende zala qui base la cause a fini dans la danger moni vérité dans ce le voilà mais bon vous comprenez que ça danger oui bien bon ceux qui n'a bon moto ceux qui n'a bon moto dans le bac on a bon moto tant que tu m'as signé à Kangamakala parce que n'attend pas combo ya bateau au bas danger n'existe qui bangue c'est le lot tang non vous avez posé tang délire hein vous avez posé tang mon délire bon mais au moni ceux qui n'attendent une émission là faut y aller longwa eh bien c'est aussi déplacé faut y aller longwa voilà mon colon a soya ko calamingité calamingité ceux qui année oyesili des gombes zongi bon mon côté n'ayez que tanga tous les ndoki il y a l'église qui m'bangisse, au bas au freiné papa, papa, le biko ya Congo, au moins l'église qui m'bangisse, ce qui est l'église qui m'bangisse, yokanite, Congo est kobongate. Ce qui est l'église qui m'bangisse, et sanganite, il y a un moment division, il y a l'église qui m'bangisse, et sa division politique. A quoi bon zambé sa maladie? Ba politique ba nous kaba bongisa Congo mais Congo zo kenete Nkamba eza carburant ya Congo sans carburant kamino kenakate mandeko
bosala marche contre l'église catholique kimbangi se basangana ba congolais secret ya Congo kimbangiste mais kimbangiste bosala distraction papa voyez papa kangani atamu si Kabila Kabila mondi mia kimbangiste ayako fukama elle aline de komoko boya utukoleka awa alu papa ki sekedi ya kenen kamba atuna mutuna e papa kangani mwana mubala bazo tuna yoko mbe de fois. Vous allez ici qu'à tout n'aille. Combien de fois? Ici qu'à tout n'aille. Tant que vous avez qui m'a conduit, qui s'est gagné, où tu as pu? Et où tu n'as pas de comment on peut s'amuser qui m'a conduit? Mais on peut s'y aimer, on peut s'y aimer. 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 Pour Kabila qui n'a pas de allons-nous la sapatou. Aïe, qu'on s'en a bénédiction. De fait, qui s'est gagné, ou à Moulumba? A que catholique, a que c'est bénédiction. Papa qui a gagné le 3 octobre 2011, Nambanzangungu. Papa qui m'a gagné, Nanazala Nambanzangungu. N'a pas mis sa vie en archive. N'a terra qui te moko. Papa qui a gagné, a mis papa ya Kabila. Oh ya sali obolamu. Au conseil israélien, bon l'amour. Atabino bopé si été. Souki nanga ya moutou. Eko voté. Lelo Kabila. A bongisi. Toi trahi Congo. Pona nino pe sando ki bokondi. Et nous ne pouvons pas passer à Congo. Papa qui a gagné à Pessi en Gonzela. Ponzamba pesaki diabolo bokonzi. Diabolo. Na lobia. Lelo kimbangi sa yebi yango. Kabila zaga na libumu ya papa ki angani. Soki ba kimba, soki ba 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 to pe perde. Nzemo bo ba yembaka. Ha kozanga. Ha isi ha kozanga ye. Na bokonzi na ye. Ah, à cause et sa prophétie église qui mangiste un jour à cause on a zanali bumbu ya papa na yokango et pa ya bakimbangiste pele le prophétie wana ezali mais tant que qui se que ya yeko fuka melabino bolengaka papa lengaka papa lengaka te eza papa te. Et ça n'a pas tout mon coup à imposer ça. Papa yambaye. Papa, si le lot, je le bien. Dans le bien. Ah, si koyo. Ce qui va membre naïe. Ba membre naïe, ba angelou naïe. Bazo monana. Na esika ba yo bomé la congolais. Ce qui va dire papa kozi. Bamoni bango, bazo boma batu na quartier 13. Bako mona mabe pa ya nani. Pa ya papa kosite. Ba soko to tali 90% ba ange lui ya Kabila. Bango wana ya bananga. Bazo boma ba congolais. Tala, omanye emiso yo. Ko pesa na kana te na na de bo, na buka bo ridi. Buka no deja. Na buka bo ridi bo kamisa na binonga, na oluka boloko, na luka bezite. Ce qui est mais, si vous avez mais la vérité, vous avez dit que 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 vous avez. Mais botinde susu akende kotuna papa ki angani po kongwe bonga ngai na koloba na bino soki moni papa azanzambe mais pouvoir na ye eko pouvoir ya maroba pe esalema pe kangula soki asangisi nzoto ya papa kimbangu na bomoko po lelo nzoto ya papa kimbangu eza na bomoko te mukua eloboko na mokoto le mukua ya makolo na Brazzaville libumu na nani mutu na nkamba
Est-ce que mon tour réfléchir bien? Attaque ma camomouté, mais ça va pire. Et ça n'a mon côté. Bakaboli qui m'a ou n'a trois morceaux. Est-ce que oya simi moutou pour eloba? Pour papa qui a des amoutou, il y a papa qui m'a. Mais papa Armand, Azali, Bango, Bazabana, papa d'Angenda, Bazali, moutema. Bana papa qui soit okede, Baza Makolo. Est-ce que moutou et koloba yango moko? Ce qui mon thème est à réfléchir. Et là, je suis en train de me faire un peu de temps. Contre ce qui est en train de se faire. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis Parmi moi, tout comme ça, mais papa, c'est moi qui m'a gagné à terme. Papa, cause à votre âme là, papa qui a gagné des bosso, tout papa qui a gagné à cima, papa cause des bosso, donc faut mon lancer là. Papa cause, papa qui a gagné, faut mon kimba en lobby le baboué. Papa cause à quoi le bas souté, mais dans un défenseur, il y a temple en camba. Il y a un mot, la zone de Bissabino en 2025. Na okene nkamba. Na 2025 na okene nkamba. 2025 na okene nkamba. Mais baloba liloba papa kimbangu kyangani. Vova jambu nzaya vovaba. Nzayayi, nsabiza nzayayi. Nsabiza Kongo va moko makuzeina. Fongola ya Kongo ezala maboko ya papa wana bomuna kamukuse wana. Azana secret. L'État congolais, boyamba ye kandenge boyamba ki papia wa. Mais avant boyamba ye ndenge boyamba ki papia wa. Et sengele l'État congolais imposé risque bangi se basangana. Po eza médicament oye kobikisa Congo. Po Congo evika. Et dit mabe. Tout moi kozi ka malandwa s'il vous plaît wana okotuna ndena babo ne te viva telespectateur bisoti. Bandeko, na lobi mabe. Kotia ko sinza bandeko. Natamo ana bino. Soko kabela kabela nga. Mama moko alobaki mama na biso Clémentine je quoi. Mama Béatrice voilà. Na France mbote mama. Mm-hmm. Mama lobi akome mangana nkamba. Na ibite na ke lia elamu. Baba Tisenga. Mais il m'a dit que tu es en 2025 ou que tu es en 2025. Mais il y a un spécial. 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 Il y a un spécial. Il y a un spécial. Mais c'est quoi? Tout moi cosi kamalando akakandenge to lobaki vraiment. Alors tout moi cosi télévision ezalingonga ba lobi ete soki mitune ye ba pele koti to kozungela pa meteza musala na biso. Alors to lingito ye ba yo lobi ete kamba ndeza source ya nyonso. Kamba ndeza donc soki ba lobaka ete soki to tongi kamba te passe na biso ko sani. E ko silate. Na part na tout moi cosi kamalanda otonga ka pe kamba. Oui. Parmi misale salem na kamba yo ko contribuer. Na contribuer na mise. Soki na moni na pesa bandimi oyo balanda ka biso nzela. Soko moni kimbangisa na lupango a kongola mbongo pesa. Ye. Nga moko pe na mise na contribuer. Muntu amemanga na mise. Pour que le contribuer Jean-Philippe na pesa puisme 3500 dollars na mise. Voilà, merci beaucoup Tumokozi. Maman, au moins une kamba. Et source bénédiction africaine. Mayuana et dans la maille mon côté et les kinkamba maille en kamba au socola kayango malamu attaque et tikala le lengue et à la quitter papa batiké la gango et comment maille à poisson. Merci beaucoup. Ma alors, abonnez-vous à l'élection battre le spectateur. N'a pas vraiment pour la division de paradoxe. Ma, ma, ma belle en kamba, ils ont ma belle sacrée. Oyo fumu twala na fumu kimbangu ba pesa ni mbote butwe ye mabele lingali yanga yango tokomelaka basi bakobotaka na mabele ya nkamba mabele très puissant ata kolele bokomoko sakalela yango mabele wana nguya nango ya 21 na nguya nango ya 2023
est différent parce que soke na nkamba tata kimbangu alalaka susu na temple ya nkamba te papa kimbangu alalaka libanda ya nkamba. Voilà bande ko balandi wane zala kibongo ba réponse ya tumwa kozi kamalanda botuna kibiso mituna tozongeli tumwa kozi yepe a réponse ezala mtu moka obeki na ngai mama journaliste boko benga ko kombo una ko kakuka benga ngai nani kutu tumwa nani on dirait comme alianza elle kimba vraiment tout moi cosy kamalando alors tu comprends ça bambote na baye bonso bazaki on a pour na kolanda biso alors garder le temple tout moi cosy kamalando garder le temple et le cérémonie en pas alors bambote na ngala baye bonso bazaki ba kwa kolanda biso moni bongo papa Alex bambote na papa sikozali musika na Canada na moni bongo mama Beatrice musika na France eh mwana papa Simon Kimbon kiangani ya tongo bambote no sikozali pour manale le binu ya trona le binu ya dikale na ko boaka mingite pambate motu na moko ekotika la mais ye moko nda invita ko répondre biso to kolongwa tout moko zika malanda yo ko banga kate yo ko lobaka vinto lingi baka ngopo na vérité lelo oyo ngai na ba téléspectateurs to lingi to yeba nani nde satana ya kamba to pena ni satana ya église kimbangise malo balanga. Je suis un peu plus de temps. Journaliste atikelenga micro apijenga satana kombo naye oyazangi bolingo oyako desidaka po bolingo zonga na nkamba te satana eza oyayini maloba ya ntuma kozi oazolo banene malamu po lingombe zonga na nzela nazo bunda pona lokumu na ngate me nazo bunda po lingomba ezonga na nzela matono mingi nzamba pambola kombo ya mtu oyo a ndoki ya nkamba kombo naye bozangi bolingo mtu oyo kombo ya mtu oyo nzambe na nkamba kombo naye papa Simon Kimbangu kiangani molimo santu yandikaka yandikaka yandikake.